En tout cas, binoba ki zengi bobosa na makambu inokie ou bien bokosa na galiboma. Oh, la parole a to finga Yvette Kalombo. Yvette Kalombo pour répondre te. La parole a to finga Yvette Kalombo. Non. Ah, papa, lelo, nalina la sabino. Bassine. Oye la sa ke mwa si oye aza ndumba. Aza tre dangereuse. Aza mwa si. Oye o koti sananda koute polobi. Tole la yo. Kwenda kiambo te. Kwenda kiambo te. Au revoir. Basini na lina la sa yo. Ya mwa so aza tre dangereuse. Mama na boula. Ya makila. Ye, kibulana, eze ya makile si la rate, anto priye po na ye lo mwana mwote. Hein? Ha. Ba papa waza anpo sa la ngo, na fon la binu mémoire, na fon la binu mayele. Bo komi la rana on a se, na raya na video ana, bo se pe la, un. Yvette Kalombo pour répondre te, non. Li kambo zandengeni. E zandengeni na la zo explique si koyo. Bakizengi. Erezma, bozana bino bakizengi. Bato kirima yanzi. Bana ya Yuda. Bami kinze ya Lili, misuma vondo. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, barando, na barandonete. Mbote, batoyo, balinga karando. Naba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon naba jeune fille. Mbote bana mike naba bebe. Mbote ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, soki bolandi ba emission nanga nyonso na salela Yvette Kalombo tango abandi ko kosela la baronne makambo kaka la première vidéo na banda ko répéter koloba awo zoloba na la baronne boye ozo kota nyongo ya siècle mobimba ya mafinga ya réponse na za koloba ngopona koloba te parce que la baronne abanda ko tala lokuta mutwe ko kenetiwa lokola lobaki aza na mille makambo. Abimisi moko, si mabimisi mibale, atika na 998. Na baron na beta kie loka muke, si matiki ye, bino tubozaki si manaye. Tangwa nanu buwa baki zengi te. Buwa gina minu baki zengi me, nanu bosale kiri mayansi te. Patubele bakende panaye, bopesa e team, kombo team, chase ya lipa oba komaga Amerika. Me biso tan totalie, tomoni makambazo lokota lokota ya lokota, netinga na benga ke team bilokos, pwa lokota kana e biloka lokota. Alor, lelo oyobolo bake, avadinenye, no. Avadinye te, banda abima, biso bana basi to zaba nyar na biso eza mona mo sasa na nyar motu na moto za ba nyar na ye nyar na reko sa nyar na petit simo ko wote moto na moto za na nyar na e pi nyar nyoso eza na ba chepango o mona moto mususu aza na nyar me basala ye circoncision aza na l'idée souté o mona mona mo si mususu aza na l'idée sou ya munene le kwa goro na mbali. Au moins, on a un peu de ana on a des ya muke ont vraiment pour moi ya pasi. Et puis, au moins, on a un peu de l'idée de ce qui est normal. Donc, il y a un peu de temps pour moi, on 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 a un peu de temps et puis, le kola kosa makambo,
Batu a approcha. Ba peki sa ete kofinga. Balo bakane, sika kofinga. Meza teke, ba peki si azo finga. Non. Ba peki sa epo ba yebi, aza lukuta. Lukuta wanazo sala, ako sala ngupana bango. Po batu o ya proche, wazana bango tilelo. Batala ka Karine Mokonzi, baza ba telespektate, misusu pe baza ba chinois. Ba chinois revoltete, ba chinois non identifié. Bozo comprane, non? Chinois mo kwaza identifié te. Ndenge ozanga na France, mwana chinois botama wana, yepe so aboti bana, aboti toujours na chinois. Donc, para wana za considéré français, mais loko la za mwana chinois. Babote yepe so na chinois, yepe abali so chinois, aboti so chinois, pa ba chinois za ka chinois, ata komi France za ka chinois, po za 100% chinois. Alors ndenge moko ba o bazana la baron bazana oyo timi bilokos bango na pe bazabo tout d'abord na nyoyo leader oya ke bakine Dubai fiwana oya comédienne ali modeliste asa maneke mwana mwasi wana asa deja mutu. Bon, moi, je n'ai pas de publicité, non, bon, il y a bois noir, bon. Aza déjà un caractère, moko. Il y a une femme bien, bien civilisée. Aza pe gentil, aye bipe ko adapté na ma kambwe belé. Aye bipe loko eza bouzoba, ma sali la rande angote. Soy pas le bien au sala. Aza la déjà comédienne, aza pe comédienne. Kampala, soye Kampala, kombo na ye. Karine Kampala, makomba bongo. Tana kutaza ndoyi, ya la baron. Bato ya pusa na ki. Ata kutuko, basola la baron ite, nandimi te, akupusa na kapembe na batuana, aya kufinga la baron. Do suka chika, kukose la baron makambo. Et ça pour un intérêt à comparer Mbongo et Azozwa Panabino, Mbongo et Azozwa qui na YouTube, ou Azozwa qui na bande des Akebele. Il y a un continuer qui deuxième mois, il y a troisième mois qui tient, il y a quatrième mois zéro. Aïko qui est de Dubaï, allez en Guana, à Doza. Banda ou ta Dubaï, bon, mona ke. Alors, bah, rien. Soit on a le bac na Facebook, mais on n'enga bat, y a bat clash. Kofinga penza te me, n'enga y a bat clash à mike. Ou ane salamanango, mais mina bat, na Karine Kampala pe salamanango. A salamanango pe bat clash, na bat jeton. Tout d'abord, posa la un vrai zaïroa. Faut me salapé, na bat clash, na bat jeton. A toi y a bat jeton te me, faut me salapé, bo ki la gayo. Oye bien, ndenge ye azali. Ya mwana pe magi. Siko kote kuna kubaye kubenefisye. A pe magi, alingaka zongela, tangu nda kwa kukufuta te. Asala ki moba klasi na ba Facebook, na ndenga mayele, a bendi bino pelara, bofute liye, garantina nda kwa sika. Siko nenga zawana. Abo bandi, o la baroni muta finga, la baroni azo finga te. Azana nyongo ya makambo kosela la baroni. La baroni nde makambo toa lobaka, eswaka. La baroni ako olo banipea. Ivet kalombo bizu, binabebo siliki. Te, apesi bizu te. Bizu wane zila kisi boye. La baron niye mo gazo lak sabino. Ndebo silika gana neporti ke li kambo. Ndengi bo interpreta gama kambo na ye. Asana ki live mousosu. Aketana ne ba cheval. La baron akoma usolo la mem na ba cheval. Ba cheval ba solo la gana la baron.
Ekiri mayanzi, no ekiri ni. Oui, ekiri mayanzi ko. Na bosa na kombo. Tala. Timbilo kos kalombo. Nabino tu. Bozana nyongwa. Il y a plus de un siècle, plus de 100 ans. La baronne a bossé la bino oyalingi. À la mokina tongo, a changé bino kombo. Ata ozwa déjà kombo kala. O apesa o kombo boye. A go la mouka changé. Wana fogoye bango. En plus, la baronne nandimida o chabino ka. La baronne a zolinga tala. Ce qui est le 25 décembre 2022, le stade des martyrs, Batwagolia, Ngulu Akapela. Pour ce qui est le cas, je suis le cas de la Kuna. Tout le cas, il y a un cas de Tuna. Le cas de la Samatembele, sans fofou, le 25 décembre, en plus le stade des martyrs. Boko kabola likelele ndengeni. Donc la baronne a zomi tungisa na likelele. A zomi tungisa kutute. A zoli nga yeba. A comprendre surtout likelele le 25 décembre. Le jour où il a son mokola mokonza banyama abotama na Noël. Ya Noé. Noël. Siko la baronne Yena Wera son Mukonza Banyama. Ba master. Bazala ba master. Lilo bakuma ba ex master tem bazaka ba master me mutuna muna vine. Siko jour anniversaire master nae. Ale. Le 25 décembre, likelele. Ne stade de marti. Pona peple ou pona banane. La baronne a sa côté kuna. Bino ba oyoyo. Aswa ka gole sabino. Damo kuse. Bozambonga bon année. O 2023. O rebo teka ba sit. Dengi kere sensible a zo teka ye. Ya bino. Bako botola ngoko botola. Tobo go kanga. Tobo go kaba. 2023 bien sûr. Ma bande ko ma po bande ko pona chimbi lokos Ivette Kalombo bo mitungisa na manabino te so bo mitungisa na alors la baronne Robaki bo me la da falka so ke zate ya wo la bino algon a wo la bino algon bo me la toki nini aniki na lutu a chemo mai a kangio muno ga fini. Koyo ninga bololo wana ta kondisyo yango. Wano zucha. Afinyo su gorja romeli yango. La baron. Awa wande. Rando ye lengi. E kiri mayanzi. Boko kota chiba sili na mutu. Boko kota basili. Awe. Boko kota chiba sili na mutu. Basilio apoto. Botala ngona YouTube. Basilio apoto. Yela ka permanent image. Kela osaka nate. Yekota bina na mutu. Nkolo. Nga paparo buna sala ni. Awasina seki mamu. Na chanze morita.
mehr fest wie früher. Und was ist mit Ihrer Geldanlage? Es ist Zeit, Geldanlage neu zu denken. Mit unseren Investmentfonds. Und das schon ab 50 Euro im Monat. Si j'ai mon co en... Au PSA live, ma bande la raté na kata, ma cambo na lobby déjà. Bon, na continue. Pour m'étonner sa tête, na prépare à Yango. Oye bibiso awa na YouTube, majorité, to komara ma cambo to lo barate. Et ça pinza ma cambo auto kanisaka. Oyo to kanchaga na mutu, to kangi na mutu, to oto yebi, to oto moni, me to kangi kaga na mutu. Yangwana, soki li kamumore kimi, mwena tanga na papie, ezati, ezasi. Olobini ni musu nini? Oh, atalanda kocha bilamba. Oh, ke bilambe komi mutu. Ah, gulagati, gulagati. Arine bokonzi na sepeli nzamba salime evolution, ah. Ona nabino bela yamba to tenzembe saka kachinyo. Zamba batela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesa mide yane. Ayulele. Zanako ya rieta. Yo lele. Ayulele. Karine mokonzi mesi na yoye. Ayulele. Karine mokonzi ya yo merisi mama. Ayulele. Zambe ya pambola mwana yakola nesengwe mama. Ayulele. Voilà, c'est vraiment évolution. On a nabino bela yamba to tenzembe saka kachinyo. Zamba batela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesa mide yane. Ayulele. Zanako ya rieta. Yo lele. Ayulele. Karine mokonzi mesi na yoye. Ayulele. Karine mokonzi ya yo merisi mama. Ayulele. Zambe ya pambola mwana yakola nesengwe mama. Ayulele. Merci. Voilà, c'est vraiment. On a bien ni musu nini. Oh, atalanda kocha bilamba. Oh, ke bilambe komi mutu. Ah, gulagati, gulagati. Arine bokonzi na sepeli nzamba salime evolution. Ah, ona nabino bela yamba to tenzembe saka kachinyo. Zamba batela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesa mide yane. Ayulele. Zanako ya rieta. Yo lele, ayulele, karine mokonzi mesi na yoye. Ayulele, karine mokonzi ya yo merisi mama. Ayulele, zambe ya pambola mwana yakola nesengwe mama. Ayulele, merci, merci. Voilà, c'est vraiment évolution. Ah. Ona nabino bela yamba to tenzembe saka kachinyo. Zamba batela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesa mide yane. Ayulele. Zanako ya rieta. Yo lele. Ayulele. Karine mokonzi mesi na yoye. Ayulele. Karine mokonzi ya yo merisi mama. Ayulele. Zambe ya pambola mwana yakola nesengwe mama. Ayulele. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Je suis là. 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 Pour la guine à Karachika, Nek, Anna Cassandra, Scorio, Zanani. Pour la guine à Karachika, Nek, Anna Cassandra, Scorio, Zanani. Pour la guine à Karachika, Nek, Anna Cassandra, Scorio, Zanani.
Poto la gina karashika ne kana Cassandra. Scorio za nani? Poto la gina karashika ne kana Cassandra. Scorio za nani? Atumusuna TikTok ya ke patio te patio pa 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 solo man. Auto si ta sokola na kikoso na biso. Bala ba ya obo ana TikTok. Bino ba tumza ba fam holy bino. Ti bino ba papa obo kuti deja la ben baba. Ba ben on. La salle de bain aussi so kuti ba mon na chambre tout ça. Biso kuti ba chanson. Biso si so sokola na kikoso boye. Oye makolo no na libanga. Mone no kulula. Okululi makolo na libanga papa panga ebo sili si nzambe ale o kale so na nga na uto ni kapo donc na ebo na pase no makolo na nga sili si a fi ba yi mama o sa ale na lingi kal so na nga ale awa na kena ina kati yamba. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Chipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipe Kiyama. Bonjour à la famille à Kumba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment, dans un endroit, chez le chef de Toko, qui a posé la SOJP qui a mandat à Ebos, les boss, il y a ni à rien d'acheter. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza nsaote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on l'a dit, vraiment, vraiment dans un endroit, chez le chef de Toko, qui a posé la SOJP qui a mandat à Ebos, les boss, il y a ni à rien d'acheter. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza nsaote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on l'a dit, vraiment, vraiment dans un endroit, chez le chef de Toko, qui a posé la SOJP qui a mandat à Ebos, les boss, il y a ni à rien d'acheter. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza nsaote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.